mokonzi ya Mbulamatali ya bengi biso lokolo moni biso awa ngai budget ndeko na ngai ya misala ya ba infrastructure ba nzela ba pont leki ministre ya finance gouverneur ya banque centrale DG office de route DG ya OVD na ndeko kuna directeur de cabinet adjoint ya ministre ya ITEP ya habitat urbanisme et habitat po ya zaita dans mobembo bengi biso parce lobby na réunion ya gouvernement mokonzi mboka atunaki premier ministre tolandela likambu oyo ya baso de mouton na ville na biso ya Kinshasa totala pe makambu ya ba infrastructure ba nzela ba pont ba bac na intérieur ya mboka. Alors premier ministre abengi biso totala ki makambu mibale na ye ya liboso l'état asa bimisaki pe mwa misolo asiyokanaki na bandeko pona kosala misala ya bandako pona ba policier ba militaire pe bato ya mboka. Alors il fallait totala misala yango eza kokenda boni eza kosala maboni tosala lokola évaluation tosali yango toko continuer pe lokola na sima mokonzi ya Mbulamatali atala likambo ya baso de mouton tolo bobebo na mokuse so de mouton na kate ngumba ya Kinshasa po eza kopesa batu kokoso mingi batu pe bakolela avec raison bakoloba et komaki na matoi ya tata mokonzi ya lobaki botala likambo wana yango premier tuuti kotala na ye mokonzi ya Mbulamatali alobi boye tomoni boye biso bazo misala wana miso esengaki ba million ya dollar tukumine na motoba bongo misala oyo esalami e kosenga ba million ya ba dollar zomi na misato yango dezozanga po misala nyonso esila ndenge bozomona baso de mouton wana bokanisa teke bato balali bakosala eloko te eza na baparti mosusu bazosala yango na poto na bafrance na baafrique du sud ekoya pe ese ekomi badege balobi ekomi balobi soki tobimisi milio etikali zomi na misato na sanda ya mitano mosala nyonso tu ya so de mouton ekosila na ville de Kinshasa yango gouvernement alobi te toko fêter le 30 juin awa na Kinshasa na baso de mouton na biso nyonso lelo yo mokonzi ya gouvernement premier ministre apesi mitindo po tobimisa million misato na ndambo ya ba dollar pona ko permettre na OVD no office de route basilisa déjà lokola oyo eza na boulevard du 30 juin na babanda kuna na de bonhomme bakende malembe biso na mposo eza kolanda tokokuta na lisusu gouverneur ya banque centrale ngai moto na budget na ndeko ya finance mpona kotala tobimisa lisusu boni donc misala ezali kozongela kaka kobanda lelo ba DG soki batiki biso bakei kobenga ba équipe na bango ezala en place babanda misala yango to sengi botondi mingi na population ndenge a endurer passion yo a supporter tango yo to tude to lembate liboso ya malamu ezala pe mwa pasi to kosilisa misala na sanda ya mitano to ko fêter lipanda na biso 60e anniversaire na baso de mouton na biso na kati ya ville ya Kinshasa babimisi 70% ya mbongo ba exécuter kaka 30% babi te biloko wana ezali ba opinion ya mutu moko na moko ndenge biso tuuti komona awa misala eza exécuté dans l'ensemble à 55%. Mbongo pe oye bimi pona ko financer misala wana eza entre 55 na 60%. Donc tina ya kolobaloba ezalité mais population ezali na droit basala misala ya sengeli président alobaki na premier ministre ye wana pa utuko pesa mitindo
tokotala te o bijango o baloba non non en procédure d'urgence et exceptionnelle baloba me poni kala bozala ko sala nan te poni toyaki makambo pe ezalaki mwa ebele sikoyo tozwi dossier na maboko to ndima pe tokotala te na lipanda tokozala na baso de mouton na bisonso na ville ya Kinshasa ndeko asengeli vice premier aite père kolanda yango totali pe banzela na intérieur alors premier ministre asengi lisusu na ba DG mibale baya na ba tableau wana poto yekola yango na makasi kuda pe il faut tobimisa ba paiement exceptionnel pour namboka ekoka tambola malamu tozwaka pe biloko ya kolia kouta na intérieur voilà te bana kini tozo comprendre bino c'est vrai nga pe lokola naza mwana kini bato ya mwamba bayebi nga naza élu na bango liboso akoma na gouvernement oui tozo comprendre président alobaki le 30 décembre baso de mutego sila esili te bokoye komona mabe mais ezalaki likambo ya président te ezalaki likambo ya bamoyen na kati ya kesi ya l'État sikoyo ye kaka président de la république apesi mitindo abi eloko wana il faut bosisa yango premier ministre abengi biso totali en tant que gouvernement de la République démocratique du Congo. C'est pour la première fois que nous prenons un engagement public pour la likambabaso de moutons devant la population d'Abisso. Donc aussi les Sayango, avant tous fêter 60e anniversaire, il y a indépendance d'Abisso. Tous à la Kimi à Banaki. Merci.